Suivez l'émission Le Peuple Mystérieux. Un peuple qui n'a jamais parlé de son histoire depuis le commencement. Mais quelle est son histoire et pourquoi maintenant? Parce que nous croyons que la récite de l'homme noir est cachée dans son histoire. Retrouvons notre histoire, nous épaterons le monde. Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube Bangolé TV pour suivre nos prochaines émissions. Mikanda la verre comment on a écrit la verre et mo oyo akomela ki bokilo na oyo yeko loba makambo ya église mibale wana moko ya ye mo mususu na oyo mutakine ko senga mutongo nani le bateau ndé na lobby bateau ba ye ba lobby apekisa ba mba fongola église mais bango ba ye ba fongola église moko te hein. Quand Sabine église boye église wana eza ya la veille so ba ke simite ba bimi l'église ba continue l'issue église mosusu bana bazonga de 65 de 2006 8 églises l'église wana nyoso kana komo ya nani ya la veille maintenant ba kufi ba fongole l'église na bango siège kaka Nazareth wana biso ba kolomboka tozana droite. Donc famille à la verte aux ans droit en bord même si maintenant et comment église pour pas que famille tous amuke et ben comment église to ye barate comment église ndeni ba document za famille mais comment église ndeni à la vers ailleurs pour la Bangole mais Bangole encore 500 bango ndengeni yango sala ki église pour a 500 Bangole hein kimbanga yaki pour na poso mwindo mais ane sika oya ko bandela na makamwana abandi ona kama mais comme siko pour na mutunoso à la vers pas ye abane on est sieme siko etikali e comme pour na mutunoso ça li sou ya mutu moko te. Moi, c'est peut-être un moment qui c'est concerne qui manque à la verre. Voilà, personnellement, question dans les abonnés. Pour moi, précision. Est-ce que qui manque il y a à la verre, qui manque il y a à la verre. C'est solo de l'okuta. À la verre, na bandel. À la verre, à Botami en 1910. 1921, Bakangi Papa Kimba. Très bien. Namboula wana est-ce qu'à la verre yebi est-ce que bakoyi kokota 11 ans ba memi papa Kimba te lumbachi à la verre mona kaide ake kuna 50 ans akufi relation na bango ezandengeni siko pona biso relation na ye ezana makamoto moni mindele bato bakangani bango mibale ba yebi po mutu akufi na 51 3 ans après pour quand la veille en 54 na 54 na ba PV à la veille baza ko tia komo ya nani l'église Kimbangis donc baza ko tia ka ba église mibale vous comparez des églises à la veille na papa Kimbang baza na même province de Léopoldville omoni hein alors enquête na rapport on so ya gouverneur ya province de Léopoldville na sécurité bato baza ko komamikana bandeko na biso ba Kimbangis ba yebi po muto awuti kama ake pa mususu te aketi mboka babengi seme kokutana nani na la veille. OK. Ezan événement mo pe le kaka otobosa na 1960. Tango nzoto ya papa Simon Kimbangu le kai na Kasai. À la veille azaki na tourner na secteur. Nde akende kokutana na maswa yaki na ebeme na dibalubo. Akutana na papa fait yangena basolola ki mingi alors na biso to kanisa ka soki papa oya uta inkama yaki ayaki chez rendez-vous na bango nde basolola ka nini makambo ezaki nini wana to yebite 40 ans après yango na landa itinka makoketu na ye bayeba la ver ndenge nini mais lokola baza bakolo bayebi bayamba biso officiellement na église na kati église po bayamba biso le 6 avril 2001 na kati ya ndanga nzambe no biso munene nkama
bayamba biso officiellement na komo ya prophète Saner à la veille ndé na zolo baboy so ba kibangisi ba yebi lisusu bakoyeba ke na date wana biso to zayo pourtant bazo pambola ngai na papa mfuma mbatsa papa ya koti na kibokonzi oya zo kama lelo ayebi po bazo pambola nani bazo pambola biso ya telemi wana. Très bien. Est-ce que on peut reconnaître quelques-unes de personnes au bazaki jour bino bokomaki o yoko reconnaître? Bon, mutali bosse zali au papa to kene hein o to landaki papa Wanzungu sa Daniel wana. Wanzungu sa Daniel. OK. Na chef ya cité en Kama. Pour chef ya cité na tozana photo na ye. Mais comment boy nazo yeba lisu comme na été. Très bien. Pour tozana na délégation il y a 5 personnes. Une délégation 5 personnes. 5 personnes. Batango bazali ba kombo za banani? Oui. Utamboka na yaika na mwana moko hein. Ayo. Ayo. Awa maître Tété, pasteur Le Combele Valentin na Marcel Etiar. Qui ça batumisato biso mboka batumi balepa. Sali 5. 5. Très bien. Mais tout le monde a une photo moko à Lumumba. Pareil boy. On va passer notre photo na. C'est important to pas. On relaxe ce son tout dans le monde. Comment une photo hein? Photo à 60. 1960. 60. Ni binani akamuza. Oh, tout le monde a Lumumba. Lumumba na Daniel Mampuya. Na Daniel Mampuya. Régional. Donc mutayambaki Lumumba ye. OK. Wana wapi pe na mboka na Mangai 1. Mangai na mboka Bangoli. Na mboka Bangoli. Zaki na nini papa? Na mama mukusi zaki na nini? Kome kape kolimbo la biso. Lumumba azaki na résidence à Kisasa. OK. Na mois ya novembre. Novembre suka na Nkoroboni. 30 31 31. Donc les 30. Le 30 novembre 60. Bangoli na mboko babengi Ngiekwam. Na tongo po mituka ya compagnie ya mbila Seka. Mituka ya bimana 5h du matin 4h 5h po bazoki ne pona makamambila. Nde bango bayai komona ba voiture moko ezindi na potopoto. Ba chauffeur wana nyoso bango lipe. OK. Baye bamoni yango muto ayaki na bango ayeko yebisa bango lobi tozana premier ministre Lumumba. Bon yebi na tango na radio eza pasi. Radio eza te. Mais information ezotambola te. Tango bayebi kaka premier ministre bayeba déjà que premier ministre. Bon bayebi nini? Gizenga. Donc mukina bango le wana ezaki fief ya Gizenga. Yango bayambaki. Sango tamboli ngie kontima ngai. Mboka liboso o bayambaki premier ministre eza mboka Elwam. Mokonzi ya mboka Elwam utayambaka premier ministre na délégation na ye. Alongwe wana aye Mangai 2 mais awumelaki te. Mangai 2 nde yai kotelema na Mangai 1. Esika basale mitingo moni photo na ye. OK. Mon kando monio. Au moins tu as réception hein. Ya Palou. Pour ton PC to komela Palou le 27 septembre 2015. Ngana yakiawa pona kutana na papa Gizenga. Na papa Gizenga. Mais bayamba biso na nani? Na permanent na bango. To solaki mingi. Yango to pesa bango mokano po ezana partie ya discours ya Lumumba. C'est na mboka Bangoli. Na Mangai. Dernier discours à Lumumba. Po ezaki discours te ezaki meeting. Hein? Population ba bon moi na photo, population ba yebele nda pesa meeting. Na meeting makamwe etika mitu ya batu ya Bangoli. Alors, l'indépendance du Congo acquise par la lutte et les sacrifices innombrables. Alors, les impérialistes, ils ne laisseront jamais le Congo en paix à cause des richesses naturelles qui les regorgent. À Bakissi.
pour sa vie. Pour naïe. Que le peuple congolais ne soit pas surpris d'apprendre un jour ma mort. Si cela arrivait, je vais mourir au Congo, terre de mes ancêtres, et pas ailleurs. À ceux qui si l'avenir du Congo, il sera sombre, mais merveilleux après. Voilà le meeting. Meeting au batata bango l'igno so bayebi yango. Meeting. Kolongwa na ye. Donc ne batu ya mangai ba sepela kite akende. Bango bazwa ki likanisi akatisa. Ba ketika na yuki ba kene na nzelo sue ba à partir à Lukeni batine nane loja. Po na loja akozwa nzela ko kene kisangani poye ko kimana ezalaki azo kene kisangani ceux qui a tosaka mbele balinga bakanga ete mais tant on va comment 16h à moins déjà poya bana ko tambola butu ndeba ba papa ba yebisa biso abana ko tambola butu ba comme 16h à lobby moi était sur pression ya délégation na ye yango keneki mais au moni tenu à lati tenu yo ezali cellule pesa na mboka Korea ma esika ya vuemenki ezali na magasin wana magasinier na koma Marcel Etiar secrétaire ya cellule ya pesa na Korea donc azalaki magasinier tanga ya mi premier ministre amoni ke premier ministre donc azo tambola net mutu moko aza calmete yango akabela ki deux chemises na komo ya parti politique pesa après c'est chemise blanche manche longue na chemise courte manche longue manche courte yo ya pembe le mumba tanga ba yambi na mangai moni asokole siri nda lata ki chemise oyo ozo mona na photo chemise o akinde kukufa na ngona nzoto yango akufa na ngona nzoto avant na manga la vera na l'échelle kokuta na boye bakutana te mais à la vera komela ki à la vera tanga yoki sango moni sango tango na retard tanga yoki sango alobi makama bebi ndengona yango à la vera komela ki ko kenenzela wana te zo katisa à partir de manga katisa ba luka ba katisa kende yuki nazara bandimi nanga na yuki ngai na nzoti na muto akene yuki po ba yamba yo bango ba mema oti ba ketika isikozo donc tomba kanyi lumumba bakangi na lettre wana il y a une lettre on peut azoa ngona mangai te à 15 km de mangai donc na bifurcation ya mission catholique pam moto apesa ki lettre po ake pesa lumumba eza papa Omer Ngelenge nde mutakene ko zela lumumba po tanga koma ina nzembe omoni akatisaki nzela koreama po abima na nzembe nzembe ezali entre mangai na mission catholique pam ye tanga bimi wana po bayebisaki so bimi wana aleki te sikozonga par mangai po bamona soki batimi par mangai akozala na retard par rapport na course ya premier ministre ya sa nzela raccourci tanga komi na nzembe atuni balobi te tomoni cortège ba voiture ante ba voiture ezaka na mangai bon retard musu bazwaki na mangai eza nini ezaki deux voitures ezali na panne bon babandaki kobongisa yango or ke ye tanga aza na mangai wana sango ya mangai de na mindele ya seka na mindele ya koreman oyebi bazalaki contre ye bayebaki ke ye alingi bango te bango batu bakendeki bibalu bwe kosala telegram koyebisa idiofa kikwit kisasa ke premier ministre bozo luko bolobi ke akimi aza na mangai eloko bayebaki ke soki aza na mangai atiki idiofa na se po ya leka nzela bulungu akomaki kikwit te akomaki idiofa te so aza na mangai akokatisa wana po akende nzela mapango akokoti lebo
eloko bakende kozela mpo bayebaki à partir ya mangai ke aza na mangai donc mindele bato bafunaki ye na basango ya mission catholique pam. Bon. Alors na mokanda wana lokola ayambi mokanda na retard yaza na nzela atangi mokanda ayebi nzela wana te amonaki azonga lisusu par mangai ezalaki lokola imprudence a profité kaka akende ntango batie maboko le lendemain na fui wana nde bayai komona na poche na ye aza na mokanda na nakomele mokanda wana ezali Sanier Raphaël Alaver motakomi mokanda. Ok. Donc moto bon baluka déjà moni sou mokanda na yesu na poche ya premier ministre. Donc nitif e bakisa misu. Omoni. Ok. Ah. Tango bazongi Lumumba kufi nde bayaki kotinda nani na tango baza na conflit entre pesa ekomi pesa El Gizenga na El Kamitatu. Batu na biso kuna baza na El Gizenga. Batu ya Kikwit ko kita baza na El Kamitatu. Kamitatu na tango na za ministre. Na ibite sera za ministre intérieur ou bien ministre nini ya za ministre. Bati régional la Mangai. Mutu ya El Kamitatu. Bati administrateur du territoire Mayilamene Léonard Idiofa El Kamitatu pour bas surveiller le territoire ya Idiofa na fief ya Gizenga wana. Donc quand incident y a quoi y a incompréhension espace il y a 24 heures pamba pour incident ça mi na Tongo na pourquoi contingent militaire et ko koma Mangai le lendemain ba côté chemin ba bomi ba tourner chemin banda ba boma ba wana kino lelo commission d'enquête salamaka te mais bato ba kufi baza ba peuple congolais hein les aba congolais na ba document to mona ba koma massacre et non une rébellion ou trouble ba boma ba tunesi mais eza mission autant ya eza mission bato pe na Tongo bazo sambela ezaki bitumate oyo bazana ba mbele oyo bazana minduki te ezaki bongote. C'est qui bon. Ah, en tout cas. Ah, à partir de Bakanga Bakanga la qu'est-ce qui a fait qu'il y a recours à Kinshasa? Mais Bakangi, il faut battre wapi. Administrateur du territoire Idiofa. Très bien. Or qu'administrateur aza auteur ya massacre. Pour Babomai batuna mission administrateur. OK. L'administrateur est mort avant de wana. Abomé batouana. Tant administrateur a longoli bango pour il fatina bango sikona Kikwit batini bango Kikwit tant batini Kikwit lino mudi moye ni idiofa lani bango na Kikwit ba komi kuna lobby mais ndenge nini bo samisaka bato yo mais administrateur azomona na te nde parquet bimisaki mandat pour ba kan administrateur akene ko samba mais au moins ça protéger administrateur tant comme Kikwit ba samisi ba condamné pour makamone salami na miso na ye ya taka administrateur du territoire bibeme bake ko lokota bibeme sika moko bana mike na basi ya kovanda po bakweka ke sika mo na mboka te ba panza na mboka te et d'ailleurs première victime eza mwana mwasi il y a 2 ans et demi na komo aboweli na kasa bibeme wana bato ba bibeme liboso po okene ko koma esika bibeme lali na mabele e bema liboso na balabala eza ya mwana muke il y a 2 ans et demi na koma baweli mais quand même poignardé ya yeza ki masasi te do moni ndenge babetaki grenade mama mwana na azaki na wale mwana na lokito wana abime azokima mais après enquête ezali ba soldat tango babana ko babomina no batute babana ko tomana no mboka ko tuma bandako wana nyonso donc ezali ko effacer mboka na ezala lisusu te alors tango bakene ko koma na ndako wana mwana tanga mwana makamwa ko kima za ko kima ayi ko kutana militaire po yazo katisa mboka te po akende sika batu mususu bavandi ya azo kima soldat ya ko poignarder e beme wana mutu nyonso ata mutu asambela ate ayebi lisolo wana. Alors, mutalobaki massacre eza nganga nzambo ya mangai de wa pambola ba militaire pour bakene ko bomba batu neshe. Wa sala rames ye mutakene lisusu ko kunda bibeme wana sango. Alors, pour na ye a sepela ite komona ke mwana muke ya 2 ans et demi poignardé pe ebemetikali wana.
mais l'autre ezalaki penza ya ekamisaki bato mbwa bakendeki na kati ya enclos esika bibeme lali wana kolembola makila koluka kolia misune eziki na moto mais beme ya mwana wana bambwa bapusana ite Congolais akufi commission d'enquête esalami te baempêche commission d'enquête député Mudimu ake na parlement bapesi autorisation bapesi baketere mpo bakende kosala enquête kaka na nani ya ndolo wana kamitata alandi ye avant ya kota kamitata abengi ye ntango akiti avion demareki arate banketere bakoti na avion bakoma kikwit moto azokende na bango aza te na ntango wana kikwit kisasa nzela malamu eza te système ya babak bon bazali na nombre de jours oyo bapesaki bango na fait de route nde ekomaki impossible Congolais le Lombula Boni de 62 le 6 avril 62 mais là on se peli le 17 mai comment férié le 6 avril pe na batata na biso bayaya na biso na lingoma na biso kimbangisme ba commissaire européen ils a fait monene pour na biso bangoli tozana sengo makasi pour kotikala libela et kolongwa lisute le 17 mai date ya liwa ya laver le 6 avril ya bambangi ya nkama na ya Nazareth le même 6 avril plus aboma bat na kamba ya kama za histoire ba beta masasi pour moi na moko ya moke azoka licence na mokonga mama na yi très bien papa ala faire kufi na Kinshasa ndenge nini mabela kitin abela na katabolo to bakangie bayene na kimi bon à partir ya kikwi il amène à kimi balobi dossier le premier batu kufi na kati résultat na banquette nyoso eza komona ke eza massacre il faut batina ba baya Kisasa et loko batina ba baya Kisasa tango ba yawa administrateur so mona na te il faut ba yoka nano bato batini et loko ba vanisa ba na bolo po ba koma Kisasa na 63 64 à la vera kufi 65 ba libérer bato wana très bien papa tu qui usa okay laksini examen bon OK eza ngui hein atrepate kingoli moto azana katikati ya batu mibale quoi intermédiaire dans le côté pour la bangoli na coutume so batu mibale bazana likamo taliboso bazana posa na ye eza juste eza OK négociateur a OK ne pas ayoki makambo na mama azonge pa ayoki makambo so ba sepeli kokutana ndeye akokene ko yepsa ba juge ba fixer mokolo ko batu mibale na bakota bonga nazo sala makambo na ngai za yango wana eta l'église te etali yangui pour comment les ana ngui sikuna makambo ozo sala na bangole bakozela nini pour le ozo sala makambo ba sa nini bangole bakozela nini na nyoso bangole ba yema makambo nazo lobo te so ba yebi mais pona ni baloba te ba vanda ni pona ni ba yebi yango te toza ko loba po conscience ya mongolo nyoso fongwama papa lito ngala yebi to ka temena yebi isa na historien munene na kombo ya Isidore na yoel mongole makambo yebi ngoto te na yoka komo na emena mona ete na yebi ete komo na yoka mais c'est wala mutuna wana eza ya ngai te ayebi makambo te te mutuna botuna ye ngai te to yamba to tuna ye po ngai histoire na za ko beta eza histoire mutu te eza histoire ya bangoli na so beta yango yeso ka yebi pe ya bangoli. Ok, tout n'est pas le bail à Bangoli. Je crois 2 ou 3 minutes pour que ça ne charge pas. Et Koubembi Mbezani. Et Koubembi Mbezani. Et Koubezani. Qui va consulter? Bon, Biloso Bozana pour ça qui va consulter. Bon, tika la banane. Bata simate. Dans le sens normal, parce que Bangoli ne se le voit pas, c'est la Ekoube. Dans le bien, hein? Eko. Et où t'as un zam? Qui va consulter? Ok. Bon, Nzambe lobby yango yo lobby te le quoi toza 20 na famille ngana koza la 20e bazela sika ya suka oh bangole bango ba boya na bango baso boya to ezane mama Nzambe yebisa na leader mongole comme nana leader azati bon ki bo konzo ko pesa nani hein parce que message ko pesa net comme leader azati c'est que mon mongole mo wacha mutu à la tête ou comment na lobby hein pouvoir, ça s'arrache. Okay. Ça ne se donne jamais. Même la famille. Bon, bango ba vandi.
baza na leader te baninga bazozwa baza na leader te politique eza mpona motu nyonso basala politique baza ni na parti politique baza na leader te bao baza kobeta tolo wana bayokanaka te soki ezala bayokanaka mbele toza na leader mpo bato ya liboso bayokanaka ezalaki lino modimu na alexandre mpasi bakende epai ya bakonzi ya bangoli bavalisaki bango basololaki balobaki te toza moke totiaka motu moko batiaki lino modimu alexandre mpasi andimaka me ndenge nini ya lelo nani soko ovandisi bango boye bavanda esika moko te nga papa nayaki sasa mbala na mbala nakutana na bangolo babeta tolo na ekipe eyaka mboka nayebisaka bango bokozwa te mpo soki boza mpenza bato ya makasi me esika baninga championnat elekaka na kisasa yokima kisasa oya na intérieur ezala na championnat kibokonzi babwelaka awa bango bazonga mboka ya koluka nini bayaka motu moko te 15-20 nombre de lecteurs bayebi te bayaka mpo bayebi ke wana eza mboka na bango bachange batiela biso leader bayokana mpe na baparti politique oyo eyebana basala semblant wana te baza incapable na ye mpo na be na bango matoi dernier place biso toboyi soki bango balingi dernier place bavanda me bano baza na courage oyo ayebi abeta tolo meme oyo aza libanda abeta tolo ayebana mpo bato oyo baza na ntina te bakosala eloko te lokola décision nzambe alobi moto akozala mokonzi na bangoli azala motema pembe alors soki omoni bango baza ebele bazokoka te donc baza mitema mbino conseil nazopesa bango bayokana mpo nzembo ya lavera tika alobi ekobele bu si toji urobe nzea mkenga nde ura bavi okoyoka soki bayemboka bazokende sheme alavera aza vivant bakende sheme koluka nini bazoyokana te kuna bazokende mitema mbino te mpo oyo alingi oyo te oyo mpe alingi oyo te bokuna ne sheme bakende kosala bakende sheme ti bazwaki bokonza batika baaventure wana eloko yango eza ya biso babimisa mitu lokola baninga mosusu bakosa biso te. Très bien. Alors message ko kozala mpona bato bazokoabize nzoto ya prophète nalobaki awa nazosenga na président de la république nazosenga na ministre ya justice ministre intérieur même la sécurité eza phénomène na procureur eza phénomène même na gouverneur na biso ya Kwilu eza ezosala émotion babengi ye prophète mais nzoto na ye bakundola tokundi na mikana l'état exhumation esalami na mikana l'état tokundi na mikana l'état mais église moko ese akomisa yango wana wese même wese namona bato mpe babongisa wese bon likamona bakoki koluka solution te mpo ngai natikala chef ya famille na membre ya famille ya laver wana nazobeta tolo mpo bato nyonso bayebi ke ngai moto nabimisaka nzoto wana me nzoto wana bakundola babimisa batika mpenza batonga mwa ndako neti monene wese batika yango kaka boye nalingi justice toza na état de droit nasenga bakonzi ya l'état bazongisa biso na état de droit nga koma na nga Louis Oyando soki batana document nga moto nasali exhumation petit fils à laver mama na nga Cécile Okanga basalisa biso na ndenge bavana na mboka na babotola biso mboka toyebaka ntina te na mikanda nini nani apesaka bango kolela na ngai mpa bakonzi baluka solution bazongisela biso mboka na biso mpo cimetière eza na mboka wana eza ya biso mboka wana eza ya biso mission alavera atikaki omoni asalaka mission Simon Kimbangu aza affilié na église kimbangiste soki ya solo bayaki mpo na laver balinga baboya biso famille ya laver te babunisaka biso te yango na leli na bakonzi oyo nyonso bakami mokili na biso ya Congo aza prophète monene bakimbangisi bayebi ye bato mosusu na tengi bakongo bayebi ke na niveau ya Kwilu eza na prophète moko me ndenge nini l'état na biso toza na état de droit
bato basakana na nzoto ya prophète. Bon, bosali ba challenge avec colonios, bosali ba challenge avec colonios, ma bosani ekolo moko. Ekolo o elongola rakpena Congo mingi soni surtout kota mayele na basa kitoko bosani bata bandundu. Bana bandundu bazawa